Lela na ekosolola affaire ya passeport diplomatique ya Daïd Ampiana na Diams Kinwani. Na memi disolongo abande. To moni bisonyo sona bilili ndenge Vital Kamerhe akomeli gouvernement congolais ba pesa bana wana ba passeport diplomatique c'est mes enfants alobi bana na ye. Eh veka ikamoni na bana ya batu. Batata na bango baza envie. Didi Kinwani aza envie, Mukulu aza envie. C'est mes enfants. D'ailleurs, mi beko boy ko pesa bana na mi passeport diplomatique bazala ya majeur. Asu bazaki miné bana na ba ina droit ko so passeport wa. Ba mama mi kolonde ngona veka. Bikamoni no zo buka mi beko boy. Oye bi yango bien. Lo boy ko pesa bana yo ba si ba koli. Tika boye veka ezamala mute. Mbamba na gouvernement bana na faut pas un passeport wa. Eh Congo na biso bandeko. Tozo kende wapi? Veka. Alabi bana wana faut pas un passeport diplomatique kaka. Tika monina bana ya mukulu bulu. Hein? Tika monini na Daïd Ampiana. Bana na yote. Bana na yote veka tika bana ya batu. Baza pa na droite ko sa passeport wa. Ozo ko buka mi beko veka. Nasuki boye, ciao ciao.